C'est parti, mesdames et messieurs, pour ce nouveau numéro de votre magazine ActuBuzz. Bonjour, bienvenue à ce rendez-vous, comme je le dis toujours, du décryptage, de l'analyse et du commentaire de l'actualité au niveau de la République démocratique du Congo et même au-delà de nos frontières. Nous allons aborder trois principaux sujets pour ce numéro de votre magazine ActuBuzz. On va faire les points sur la destitution du vice-gouverneur de la ville de Kinshasa, Néron Boungoumbou. 33 députés sur les 35 votants ont opté pour la destitution de ce vice-gouverneur qui a alerté à travers ses sorties médiatiques la semaine passée la mégestion, l'incompétence et même la non-planification de certains projets mis en place par le gouverneur qui est donc son titulaire, Gentini Ngobila Mbaka. Comment appréciez-vous, comment jugez-vous aujourd'hui cet acte de nos députés provinciaux de la ville de Kinshasa? On en parle au cours de cette émission et puis on va revenir sur la coalition Lamouka qui est désormais un monstre à plusieurs têtes. Bataille entre Moïse Katumbi, Martin Fayulu d'un côté. La guerre de leadership, qui doit diriger cette coalition? On va revenir sur cette question au cours de cette émission. Et puis on va chuter avec l'alerte faite par les chefs coutumiers de la province du Tanganyika qui alerte sur la création d'une milice qui serait entretenue par le gouverneur Zoé Kabila. Sur ce plateau, je reçois, après pratiquement un long moment d'absence, Serge Kindomba, à qui je m'en vais dire « Mote moi n'amboka ». Mote de Kouyove, mote na bakongoma ninyon so bazui libaku ya kolandanga, nanzela ya kasa ou yopesinga ya koyanola na mituna na yo. Oui, na akite, na aki absent na television, mais to aki na mboka. Oti Dubaï. Ebi angote. Il semble que... Mutumoka utumbami ya TVN mta finance yo, mta finance voyage wana. Ndeko nanga ibotika makambo wana, si dobi doba ndakolandela yango ya makambo bosoto, ya makambo zanga mutuna makolo. Oki yango ke mta finance nga nga nalina mwasi o na bota na emwa na kana Canada. Nga ina na mukanda tepo na kokende Canada bako pesa nga visa. Takwe koloba nga yaka na Dubai to kutane kukute kombye. Soka babengi sanga ke to kutana na ene sika wana. Pona kweba mayo ya mwana na ngai. Tiba kioki mutumonda cheo po. Na moto kwe kuchanga po alite. Kubunga na nga vana kende Dubai. Oebi yango Joseph Kabila uti kupere de mamu abote mama Marceline. Oya zali grande se propre ya Janet Kabila. Oya zali mama leki na ye. Janet Kabila na basusu mosusu. Oui, Janet. Oebi teke mama Marceline uti kukufa na Etazini. Kabila tango yoka ndeko. Kabila tango ake Etazini. Sogo oebi te. Kabila vene Etazini. Kabila tango ake Dubai. Kabila na Dubai asala 24 heures. Ok, ango. Le reste ya ba séjour nyonso ya komanda Ipo. Ya Ipo Joseph Kabila. Ale kisi ango na Rwanda po na kokunda mamu aboti. Boko mtye su komanda Ipo. Me kombo ne yango anatende kona ngayi. Yo eba kateke kombo ya Joseph Kabila yali loko babambie. C'est là où que na Rwanda doti kozo information. Mwa na kaka moko o mamaleki ya Joseph Kabila bota. Zoé Kabila, maman na ye e aka maman lek ya Joseph Kabila na kombo ya Janet Kabila. Abotake na aja 15 yango ti lelo abotake su mwana mosusu de. Mwana na ye abota ye wana. Yango ya lipo na kwebisa bakongomani ete, etumbo tobundaki poto kundo la verite ba yeba. Maman oyo sifa wa chelaka muse Laurent Désiré, poison pa luka bomaye. Oyo komanda ipo ba imposa kaya ensemble na Kagame. Po na kwebi seke yo sengeli na yo bomba verite. Ndi mali boso ba kongomani ete Janet Kabila ali mamale kite ali lipasa. Ndi mali boso ba kongomani ete Zoé Kabila ali mwana oyo mamale ki ya Joseph Kabila Janet abota na bolengete. Ete ali leki na bango ndi ma yango. Iswar nini ya fami bato bagay bele bino bobimi sobe bato misato. Meyo etali ba kongomani ali yango anate. Oye tali ba kongomani, yali via ba kongomani, changement na développement, oye tozo sa nini, tolingito sa nini, tome manakati. Siya Kindomba, kor ya Kundumbanda, tisiko yo, toujours bloqué na Maroc, qu'est-ce qui se passe? Te ebembe yangwanda na présenté ba condoléance, lisumo yangwanda etali ye na Nzambe. Biso to akine tumbo to bande kobunda solo pembe ni ekumbaki national, Ngwanda loko ezo bloke kor na ye yali eloko mibale. Yali bosu yali ete Ngwanda akufi na passeport Rwanda na poche. Oye permeta kiye kolongwa na France. Esiko matange yali na Paris. Ndako Joseph Kabila sombe la kaye epo na makambo ya koma ikoloba kontre.
Ekumbaki National Etienne Tshisekedi wa Mulumba contre Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Remerciement na yango ndako bazombelake yangwana ndo mona kitongo midi po kwa ngwanda yakine loko moko dobengi N. N loko dobengi toxin na diabolisation. Shiko tangu akufi na Maroc shiko yakenda ki parce que shiko yebite non seulement na passeport rwandais akomaki ko sa na service renseignement na Rwanda. Akei na Maroc pour na kozwa soin de santé pour na ni na kota ki conflit entre ye na oyali conseil spécial actuel ya matière ya sécurité ya Paul Kagame na kombo ya Monsieur James Kabarebe yango moni conflit na bango Rwanda boya ki keba soigner ye na niveau ya Rwanda a préféré kende na Maroc et kosa ke Rwanda sa nini akufi mokonza mboka na motema malamu Félix Tshisekedi ali nango aboyite ya lobiete Rwanda ali kongomani. Ndenge andimake bemba Mobutu o Kabila kangela kaya ngo kanda linga kete ya namboka o. Ndenge moko andimete e bemba ngo andesa nini. Eya. Meshiko na kate yali nini. Desodre yali na bato deja bakufi deja ya politiki na bango kufi ya pariko. Ba ebili su kuo bako yko sa ate paske boka ni yali te. Moto akufi nano bakundi ngo andate mwaso batia sa l'intérêt mena komba kandido keke. Ye lo kwa liboso ali go reklame parce que aka femme mariée mais divorcée botaka mwana moko na ngwanda ya bandi go reklame ba droit na ba bien pour un avantage à mwana na ye. Et puis ye lo ko e bomi li sou diaspora ya lini. Li kabo nzamba pesa ba kongomani na kombo ya mama Denise ni akero ali don. Bande go mosu ba lela ki ya Belgique ba bengi na France ba lobi ete yo ke la diaspora mawa bazangi misolo bazoko kwa ko s'organiser te na motema malamu ya mama. Ba pesi bango 5 millions de dollars pour une organisation ya makambo ya ngwanda pour Korea yango mone loko epanzi diaspora pour nini eli ba bongo oyo ba fabien kuswani kabalier bongo oyo jigolo yo dombo balier do yango esali nini e kaboli diaspora chiko yango moni diaspora o bazo finga lelo Félix Tshisekedi mingi baliko bisa bango boza reconnaissant boza la série face ya malobana bino parce que etumba mwana mobali oyo ala kisi bino taka na probleme na ngwanda te me boni wa bino waliko continue na mwana maliko ndo kona kosukisa wewe saba kongomani ete ngwanda li na probleme ete mokonza mboke sa ndima kako eko ya e pi fami biologiki ya ngwanda bali pu matanga ya ngwanda baya kukunda yango awa na kati ya mboka na ye me ali lokola ya kufi na passeport rwande ndi ali probleme we kaboli ye na bato ya ye e pi fami biologiki ya ngwanda balingi teke kandido keke asa nini aza la présidente intérimaire yeloko babengi abariko po baibete ko pona nini ngwanda tiki mwasi atiki bana obaka na ibete soki epe na kombana ya aka nango konde kombo ya kike na moyi azo se ndia zol ba même langage na peuple ya ko denoncer na butu ali na bokunja Kigali conséquence ya ngwana monique famille biologique ya ngwanda ba se nini ba boy héritage wana yango moni bato ba kizonga zonga ya ngwanda. Le quoi ba yebi ke candidat ke ba yebi ba secret non seulement bande ko partager na intimité bango ba se nini ba kanga mobe wana ke moi suana ou rien soki ba se mettre d'accord ngwanda ba kosa nini ba koya mais loi ya famille motozali likolo ya loi ya parico ezali likolo ya loi ya ba soi disant ba résistance et ben bangwande ko sa nini e koya awa tozonga na mabele ya bakoko na bango bishope to kende ko yebi seke ata ko sa mabe ko fi na passeport rwandais to ko s'incliner li boso mémoire nae. Non, franchement. Parlons de la ville de Kinshasa. Serge Kinomba, Tofani Garaboué, surtout qui vice-gouverneur de la ville, Néron Bungu, a bandi ba sortie médiatique, a bandi qu'on décrié gestion et titulaire dans les gentils Ningo Bila, ba projet non budgétisé, ba projet non planifié, accaparement et pouvoir, il y a exclu. Et curieusement, surtout qui boué, motion de défiance dans l'Assemblée provinciale, 33 députés sur les 35 votants, les votants plutôt, pas préféré Batcha Néron Bungu Libanda. Lecture ni osali na comportement ba député place au Mutazali Mabe Botiki mutu est décrié Mabe wana boku ici analyse ni osali na comportement ba député. Non, ce sont des petits messieurs. Ah, okay, député yango. Yango, oui, na bengi bango j'assume et puis na bandeli yango ce sont des petits messieurs de Konangai. Kombo esengeli ko benga bango yango wana ba mérité te ba honorable provinciaux ya Kinshasa. Tobenga kabango ba honorable. Mm. Bali bilobeli yanga na yote. Oki yango. Tango moto alobiete na ali molobeli ya pep. Ali moto esengeli na ye asala be fort na ba sacrifice. Soutou ete na komba o Félix Tshisekedi ali kobunda. Komba yango kombo nango nini ali changement. Komba yango kombo nango nini ali koluka développement. Esiko oyo. Komanda ipo akunda kamboka oyo. Ensemble na mwasi na ye Olive Lembe.
Et sengeli na biso ko bimisa mboka na esika wana. Mais tango toke kozwa mal sens po nanga na bengaka yango. Nga na li moto e falo benganga prophète politique avant Nero mbunga ya koloba. Si yagi makambo biso to bande koloba tombo midi pokwa. Po na nini po to bande kozwa information na source. Tango biso to koloba ngobila lobi bola nda bangote. Mote mali kundu na bango. Esenga tanga ka kombo na bango. Nga na yana nivo na bango. Ba amem ba na nivo ya bana na ngayi. Différence ya ngobila na kimbute ya lini ni deko na ngerve. Kimbuta bebeli na kimukolo. Ok yango. Mengobila bebeli na bomwa na koli na kobeba. Peti lelo azo kontinye na kobeba. Yango zo mona ete ngobila ali. Incarnation ya kompetence deko ya tous les procès, oh ngobila memawa, na loba yango bien que ngobila zali, espère na ba posé inachevé. Ah, na likambo moko ta ko kobanda ko komisa na souka. Yo yo ki makambo zo le kanaza ndote, ngobila sali ni, aki na ba français moko ba zui ba camarade na ye, lokwa ya lingaka mingi mikila poto, aye na bangwa che bango liboso. Ba français ba lobi te, na makambo ngobila, tozo mona ngo lokwa moto, e baluki na se makonde moto komi likole zo tamba modelo wana. Tokwe kokota makambo wana tepo na nini, ya kubebi sa image na bisu. Akei plus loin. Ata kona partazaka point de vite na moto, wabengi vedie chimanga. Batinda ekuna na epa moko ndamboka. Ngobila lobi na ana rapor moko tonga na kweko pesa yo. Moko eba gerie moto to bundaka nene tumba changement. David Mukeba. Akei ate makambo zole kanazando wabi. Mama nangaye moto aboboko kotika ndingini na moto akinchasa ngobila oyo akobebisa imanja mokonza mboka me difficulté na defoto ali na ngopo na nini ndeko yave tombo midi po kwa ngobila ayo be na kombo a Félix Tshisekedi na monoko naye abenga ba député akobisa bango be kombo ya Félix Tshisekedi o basala orchestre babenga ngo Fati Muzika ebeta kasaki dimanche na oya. Ya yemba kabanze mbokuna. Ngana ebiye akana okese na emoko ngobila mozike beta kanansele na kinkole chaque dimanche. Me yeso kabengi si ba depute po na kointimide bango. Moto kosange lo kualite na li na kolektif ya trota depute nde konangaye. Ya li shoni ya ngoto zwe bisaba na Kinshasa. Bino bato bofotaka bato lukua ba lukulashi. Bo sali etako ma depute provincial epi national. Bino bato bofotaka ntingi pululu. Bosali eta koma national et puis provincial. Bino batu bofota ki leo lemba lemba. Bota la conséquence ya ba supplia na bango. Oyo bazo zwa dikte zo uta na ngobila. Oyo bazo zwa dikte zo uta na ba titilaire na bango. Bazo facilite mokonza mboka te komemeloko dobengi development. Yango biso tozo senga na mokonza mboka. Yo so mona na mboka nini ndeko na ngai. Problème kombo na ezantini ngobila. Cible ya ba kinoa kombo na ezantini ngobila. Ennemi komè de tous les kinoa kombo na ezantini ngobila. Me ba tikiye ba positif. Akeyi awa mokonza mboka akeyi ko inogire so de mouton. Moto aliboso ba na Kinshasa ba wolo libiso to akite ngobila. Aye na makambo a wozando. Mokonza mboka ye. Moto aliboso ba wolo li zantini ngobila. Mokonza mboka akeyi na stade Tata Raphaël. Moto aliboso ba na Kinshasa ba wolo li kombo na enani. Zantini ngobila. Monsieur le Président. Moto wana na komi komona ya komi lokwa sosuro yo lati ya komi lokwa sete. Donc alinga travaye po inisa Félix Tshisekedi na population. Azo travaye en sorte que kote Félix Tshisekedi za la redwi. Yango biso to koti kate. Moto aliko bomba ye zonga zonga chef de l'État. Ba konsoye ya lobi ke bali na kata li bengana ye. Tongo midi po kwa soka bengi bango. Toane loko toko sate. Tuwebisi mokonza mboka. Likolo ya ngana ye. Peple alina ni mokonza. Alors, loko kumaka kabila ya kanini. Loske kabila koma kina konsyansi ete ye. Populasyon komi bana mosala. Ya komi patrona biso. Se la ou populasyon baki toko sa nini. Yo na kandida na yo kuchaka. Biso tokane liyo ben nanzela nini. Nanzela nini. Alors, si yo soko sa yeko sa nini. Mena peso ndeko nangayi. Ya soni na mawa. Ke problem ya Kinshasa. Moto azali incarnation ya kompetence loko la zantini ngobila. Botiki enemi kome de tous les kinois zantini. Bolobite yo pema na ona kimia. Alaki si biso ete kolektif. Oya 70,000 dollars. Kolektif ezo ka 2,000 dollars par mois. Et la kisibiso ete ba député provincial Kinshasa. Ce sont de petits messieurs.
tokwe kokuwa na bango te, libumu na bango leke intere ya population. Ok, yango na tangi kombo ya lukulasi, ba sipriye na bango, narobi, tala nanu mali sans na biso. Tango bo vota ki ba tolokuwa ba lukulasi, ba leon lemba lemba. Bo vota ki ba tolokuwa ba tingi pululu, bo bande ko zelanini. Konsekansi ya bavuwa na bino, yango wana kom resultat. Et puis, nazoka ke lukula sali ko bunda yeta ko ma ministre, mon cher ami. Moto alobaka lango zali proche en français. Soko zwe même interview à 5 minutes. Atana lingala, atana lango ya lobaka ya proche en français. Très bien. Na bito soko ko comprendre nini moto wana aliko. Mais moto wana na misolo azo soko ka na présidence. Oye bimaka pona makambo tali bakuluna aye afandi alinga ko ma ministre. Entre temps Kinshasa ndenge aliko zinda boye. Yali po na bango. Et puis, moto na nyingine ya vektir li sus na kebise na makamba. Kinshasa yali Francis Kalombo. Asalini. Fais gaffe, monsieur Francis Kalombo. Na yebi ke na minito ndenga alibo yena katumbi kuwe zole kabiente. Po ya beba ni nanganga ya katumbi. Oui, na yebi. Oh, ndeko nangai. Na obi noke katumbi ya kenda yasumbi basite. Toko maona. Soko che tembe na lobi. Tena zolo ba. Po na landi ya leki na ekta. Toko maona. Po na korobe ete ngobila bato nyoso. Bazo teme na ngobila yali ke motema li kundu. Ngobila li na likanisa malamu. Ndeko. Mabon kobila sali na yumbi. Aye na Kinshasa depi kobila fandi yao. Lika nisini na malamo o santini yao. Kwa mati nana pozo kisyo. Kwa nabi soba na Kinshasa. E yali soni makambo ba sali ya kukwe sa Nero Mbungu. Tanke ba tiki problem. Ba take moto ali problem ete ba kwe si Nero Mbungu. E ligi kolobe keba na Kinshasa. Ensemble provincial wana. E yali ensemble ya bantivale. Ce sont des petits messieurs. Bon, ben, va député. Très bien. Alors, c'est okay, sinon, tu vas prendre. Au bandana moto, ali na moto, à l'Assemblée provinciale. Ou ali na carte, ali ben, yangobila. Voilà, il est réduit quoi, devant un voilà. Godin pour y devoir. Voilà, bazo ben, ma boko pembe. Aïe, barake. A trempé la mafiaté. Décoeuvre. Koutaïté. Décoeuvre. Détourné mazaté. Oyebi, na ebiso, loko moko. Ba caractéristique d'un homme de Dieu. Yali eloko ya ka pasteur fazane eloko babengi fruit de l'esprit bambo mamolimo tango moni Godin Poi na arrogance na ye otali même lateli na ye accoutrement na ye oye koko beta moto nyonso tout libaku na kata ndako ya mélange même ya bakule ou bendenga lataka eniki kola sake moto wana zali na ba fruit de l'esprit te bambo mamolimo ali te na kati ya Godin Poi tango koko mona pasteur aleki na tadoke pa kosa ba député makambo abi ote. Monsusu sagi nini akikosenga nga akoma ministre monsusu abena nga koma nani mokambia dezeka dezeka o kimbuta ye moko abomi yango kwa bebelaki na mukimo question moto abebi na kibomwa na tile lozo continuer go beba ngo bila question aye ko enterre yango nino bato bako ko jwa premier alors Serge Kinomba to apprendre que Gentini Ngobila a pendu UDPS n'a pas ça par exemple to kei mamba pétition contre bureau assemblée provinciale to Godin Poi Yemoko, tout le monde a été bureau assemblée provinciale, moko y a député à UDPS, Francis Tshibalabala. Akuto Tirena, moko y a député à UDPS, Peter Kazadi. Et, bako ici, Nero Mbungu, tu vas apprendre que les mêmes Ngobila, à zone milité pour que moko y a député à UDPS, à comme vice-gouverneur à la personne, Yaje Koko Mulumba. Est-ce que Gentili Ngobila est déterminé à prendre à UDPS? Gentili Ngobila a prendre à UDPS, IDPS c'est le peuple. IDPS c'est l'ensemble. Il y a Etumba, oh Etumba qui tu sais que doit mourir parce qu'il n'y a pas Abundaki. Oh Yoti le lot wali ko sa nini ko continue yango. Moto déjà yotangi kombo na ye. Francis Tshibalabala li modèle était de konangai. Tango moni soda ya peuple Peter Gazadi a telemi a lobité. Etumba wali ko bunda na assemblée provinciale et ali Etumba ko luka ko pesa. Majorité ya sika ya union sacrée ko boto lango bila dynamique o ya ye alina yango dynamique o lobaka wiye amen dynamique o batindi bango balobite Nero Mbungu lokwa akomi ko bimisa makambo ya kati ya michopo ya libumu ango bile ningani esengeli na sani na la kizena ko kwaisa ye ngobila sani ni abengani Nero Mbungu lokwa alina dynamique na ye Peter Gazadi telemaki ne loko babengi bavale. Mais na kati yetumba IDPS ali nini de kolangai. Peter Gazadi ali na nzela sembo ali ko bunde tumba na ya changement. Mais na kati ya parti e ali na batongolo miso pe bali ba député. Oyo bali lokolo moko na kati ya union sacrée na vision moko zamboka. Oyo pe lokolo mosusu e ali na ngambo ya dynamique ngobila pona nini. Yo kare bisa yo. Balobi ba député provincial ya Kinshasa ba sakini ba profita ki po mingi bali akambo ngo bila de bandele. Ba fandi batali balobi a yumo akomi ko sakana biso ye santini abenga batoka ba yuma.
soko ke pane ya kobete lo bi onde na lati boy chaussures nange zo coûter 15000 euros na lati vesa ya mamoto na lati boy ça c'est pour descendre encore les quinoa okay, na niveau le plus bas bato ba kende ke pane ngana kende kuna kulukani bato ba freka dage maso abete ya député ngwana lui il parle de tout sauf de ce qui est scientifique sauf les projets sauf les développements abeta ka ngote abeta projet qui ne peut pas. De konanga ine wombunga sambisa ngwa pambiso qui est dossier moko vide projet wana mais il bakobanda wapi makombunga wapi wapi tango bilaza au sala ba projet wana mais de konanga na lobby na yo problème depuis tout ce temps a décrit problème ya li na ba gouverneur nyon surtout badagi ticket de na lobby ba ki même ticket mais ngobila n'a pas de niveau mon cher ami bon ne rombunga za niveau na lobby na yo entre ne rombunga na ngobila je préfère encore ne rombunga que ngobila soko zwelinga maweza na ngobila je préfère encore maweza que ngobila en terme ya ba idée na en terme ya compétence. Vaut mieux compétence à Maweza que à M. Ngobila Gentil. Il fait rien. Il connaît bien ça. Il connaît trois législatures. Il connaît trois législatures. Il connaît trois législatures. Il connaît trois législatures. Et bon, Ngobila, depuis à Zala, député avant qu'on m'a gouverné, il y a un Yumbi. Il y a un gouverneur, il y a un Yumbi, à gérer la province Mobimba. Parce que mon avis, il y a une vision, il y a un même ticket, mais une vision, il y a un ami. Et c'est un titinaire. Ngai second on a saini ni nazo appartenir na carte de vision on a adhéré na likanisho saini no yo ali na yango très bien OK ngo yo pare bisa yo zate ngo bila ko panda rapidement na carte na biso to comprendre te bambu mama bebali bato libumu na bango ya le zo dépendre na carte ya poche ngo bila mikolo kwa na kotaka kombo na bango j'ai comme ma pressenti pour ngo yo bi bango très bien que ba traite bali e belena e biso ke lo kwa na to linga yango bo linga ngote parce que toi d'abord yo kana ngo na ambition na e yo kana e bisa yo d'abord to ali na ngo bila oya zali incarnation ya compétence to kende kondi mali sous ce te ngo bila a zwa racine principale ya compétence comme je koko second na e il dépêche ali na ba tebele non franchement il dépêche ali na ba tebele oya mayelo bali na compétence. Je comprends pas. Oya bako travail wa winde konangai. Baso ki basangisi bango incarnation ya compétence plus racine principale. Yo lingi Kinshasa to suka wapi? Yo lingi Kinshasa to suka wapi? Na yebi si yo ete. Oyo je koko ali ko sala. Na likanisho ngobila ali na ngopo na nini? Ya combien chaque fois? Soka moni ete bonga na ningani ba député ba fongoli miso. Akosala ni na kulunga panda. Neti na kati MNC ali na ba député naye. Okay ngo. Ayer, il y a une dépêche. Il dépêche à Kolingango, tu vas partager même bilan et échec dans Ngobila. Et tu vas tinda. Au même moment, tu as une dépêche, tu as un pressenti vice-gouverneur. Eh, na lobby, na yo, à Goko, tu as la pressenti. Parti, tu as un mot, tu as un recommandé. Na lobby, na déjà le nom de M. Koko Mulumba. Biso, yo, to bunde la combat, et tu sais que. Y'a pas bunde. Biso, to bunde, d'abunda. A kouta wa pouche. Koko, ou ta pepe, d'abunda wa. A MLC. Ah, de konanga, bango, na bakalo, bango, tiens, na bango, de kangisa, bango. Aïe, c'est à côté combat, à côté bolo, bako, ne tumba y depes. Je koko, bundi wap, ne tumba y depes. Oh, yo, koe, bisanga, que je koko Mulumba, bundi wap, ne tumba y depes. Motonio, soit linga beta, nanga monde, nga ya e bisangaï. Aneni, no, je koko, bundi, tumbo, biso, de bundi na y depes. Kombango ekomi po bimi député wali ke mo kamaradi ya moto songolo pakala ne robino eto bundi etumba je koko zo risque na makamba ide pesa risque nino yaswa o yo yebi moto ali na problème ya moralité ya modèle wana acha photo ya moto wa tindi mama abi soubalele yango ale moto bongo biso doke ne kondima eta ya vice gouverneur il dépêche ya na ba député bele très bien. Et ali pe na ba cadre o ba kocha na lobino et ali etumbo tozo bunda na kati ya mai na tangela de kati ya mai na lobino yoto ko bunda jusqu'à ce que candidature wana so ali dino ba beti bango na je koko entre incarnation et incompétence Gentil Ngobila na racine principale y a incompétence je koko ba ligi ba sangana po ba ma Kinshasa po ba teka Kinshasa na lobino onde konangai Je suis là. Donc notre climatiseur ne fonctionne pas. Alors c'est ce qui nous manque en Ilayo passage Moko ya Nerombungu. Et plutôt Gentil Ngobila a déclaré
Néron Bungu était une mauvaise langue. Il a même récupéré 2 millions de francs congolais laissés par Jean-Marc Kabound aux infirmières violées à Kisenso. Donc pour Nantiningo Bila, Néron Bungu, c'était Moutmoro ya mafia, Moutmoro ya magui. La preuve en est, tant que violé infirmière en hôpital à Kisenso, Jean-Marc Kabound, comme député élu à Mwamba, Alekikuna, à titre à consolation, a tiré l'infirmière 2 millions de francs, mais par après, vice-gouverneur, Néron Bungu à l'Ekakuna, chita si ma botula ba infirmière en Bongoana. Non, de konanga ina go go biso ya makamba kolanda te. E bende buka ke bende jama ke kabund. Ne tumbo ya bunda ke tumbo to bengi eloko to bengi sanzuma akwe kulinga te. Ke makamba bo soto abo zo bane sa nine sale. Nga na go go biso revelasyon moko. Ngo bila uta kia wana route ne ya 6 metra wa elengesa. Sa appel d'offre l'ensemble provincial. 24 millions de dollars. Ngela 6 metres. De là à 6 mètres. Et ça, ma canambo canine. Gazo tout n'a qu'à député, parce que ça, ma ouesa. Nengeni n'a Kinshasa ba député provinciaux. Oh, le lot, l'ongo li bango ba député, donc mi kobenga bango de petits messieurs. Parce que, eza li boumouna bango. Eza intérêt na bango de konanga. J'assume les mots que je dis. Ouah, moni ali, les aînes de la justice. Et ali wana bakende. Très bien. Oh, tozo loukeza li mbongwana. Na likaniso Félix Tshisekedi ya ye na yango. Tokolingate bato ba ye wana na politiki na bango amabe. O ba mesana na yango na makambo ya kabila. Na makambo na bango amabe. Bato ba aliko bomba ye. Yali makambo ya soni. Yo so moni wapu makambo niyo so tu Néron Bungu denose. O yo biso to bandaka koloba wa tombo midi pokwa. Sur la personne il engobila. Ke motwana zali incarnation. Y antivalet. Motwana zali incarnation. Y incompetence. Le quoi Ngobila, avant Baya na makamba kokwe sa Néron Bungu, a sangisaki déjà bureau mobimba. Bafandi na ye, apesi bango ba instruction ba salue zali volonté na ye. Très bien. Volonté na ye ali ke Néron Bungu sa ni na kwe. Mais a ye ba chiko ye te biso yo. Bato Kabila beta po na makamba yi depes. Bato Kabila kanga na boloko, tokota yango. Po na makamba ya kumba ye, e kumba kina sola Tshisekedi wa mulumba. Po na koma, oh Félix Tshisekedi abunda koluka changement. Biso wana nenge to ali boye. Toko bunda na forme nyon surtout pour la nini candidature ya Jokoko Mulumbe sa nini et le kate. Très bien, tous à deuxième thème émission, la Mouka désormais un monstre à plusieurs têtes. Samedi, mandat ya Martin Fayulu à la tête ya présidium ya la Mouka ici là qui, il fallait à passer flambeau na Moïse Katumbi normalement, mais en étant coordonnateur ya plateforme wana, Martin Fayulu a constaté qu'il auto-exclusion ya Jean-Pierre Bemba na Moïse Katumbi. Bah, côté qui n'a union sacrée. Et curieusement, le même samedi, Moïse Katumba sali communiqué à Bi, a joué automatiquement pouvoir to présidium Yalamouka pour les 6 prochains mois. Alors, Moïse Katumbi n'a qu'à ta union sacrée. Donc, n'a pouvoir et en même temps, n'a opposition. Et salama wapi. Té, n'a yé n'a bisagi ba kongoman yé te Katumbi alinga sa le loko to benga kayani chantage. Chantage comment? A la kisa na mokonjambo ka Félix Tshisekedi te soko pesinga ba ministère te. Nali pe na opposition nali na pifo. Nali lokuta na ye, na oba na ye te Katumbi sen leader mine. Ali obe na kwen moko yaka na leadership. Leadership ne yaka po na Congo te, ali na représentation nationale te. Moi je me demande toujours, est-ce que monsieur Moïse Katumbi yaka na ba faculté nyon surtout en place? Ah, ba popo très dur boy. Mende konangay, tango moto alinga sa la jisme model wana, toza la kamem honnête. Tozo luka Congo za Congo normal. Oto kotike la bana na biso. Parce que nga na oto ali sacrifié. Tosa Congo ki jale lote. Ke mapebo ningi boko misango ya malamu. Tango moto akoti na kate inyo sacré. Za lukwa ngane na kate inyo sacré boe. Tosa na pouvoir. Na li na boko nzo. Tozo souteni boko nza Félix. Ya même ton kotike asu na kate opposition. Na kwa kotike asu na kate opposition te. E tumba nange ali na kate pona luka changement. Yango moni biso to ali na kate inyo sacré. Le quoi ton monde qui est un gobila, je suis chèque à blanc, pas continuer à faire des unions sacrées, ton combat d'être à l'imbou, maman, ben, c'est un gars, n'a pas besoin de ça, ni.
tombo midi po kwa foko denose kombo ya kobila. Po opinion ye ba ete talambu mamabe ye. Chiko tango yo lobye tokoti na inyo sakre. Ozali na seya coaching ya Félix Tshisekedi. Na seya leadership ya Félix Tshisekedi. Na seya mentorship ya Félix Tshisekedi. E sengeli na yete kalo ba ete nga ini na elisu na kate ya la muka. Po la muka tikali ba oba tikali in opposition. Parce que biso beko sa biso esengwe te ba oba li in opposition. Bas organize. Bas wakata, bas organize, bas kritike pe biso to eba nini esengwe to sa nini. To bongisa. Soki ya mabe, kosa nini kolobete mabe yango. Mais courage wana na mauvaise foi. Oyo Moïse Katumbi na coopérant ya Jean-Pierre Bemba. Mota sa 10 ans boloko ali suna. Bemba yo komisa biso awa ekumba ki soki bende ko ke bende. Na lobi na yo. Siko changer la lobi na yo teke na kumisi ena ba ndeko na lobi na yo to bunde la Congo ya normal. Yo ebite ke Bemba ali na ba difficulté na makambe te miso. Mais na zo biso solo, le loso ki boche Bemba Jean-Pierre Bemba ke candidat président. Nandimi ta koko mimisa ta 20 millions de dollars pour battre campagne. Même y'a pas député n'a qu'on financé banga koko kayangote. Est-ce que ce n'a vibongo na fingi bem? A encourager. Na conseiller makam. A féliciter Moïse Katumbi na komi. Conseiller makam. Coordinateur à la mouka. Na lobbyer Ferry Makambo, ça dit y'a bon solo. Très bien. Katumbi et Sengeli na ye aya. Lokol aye. Alinga sa abiso chantage. Na lobaka na bino wa Katumbi et Sengeli na mboko avant même Noël Chanyaya. Na lobaka na bino ni. To kondi mateke moto yaninga ya candidat président. O tata na eba kunde ni Israël. Moto azali congolais de père et de mère taya président de la République. Baki ngwa ya candidat président. Parce que mon bon foi ya Félix Tshisekedi ba congolais ba komi ko baye yango. Et comment comme le quoi défaut. Et comment comme le quoi faiblesse na ye. C'est le moment de konangai. Na ebisa ke ngo autorité moko ayine pesse. To boye jour ba le bon Félix Tshisekedi ne respecte pas les accords. Oh Félix Tshisekedi atete kana ba to baluka kana ba to. Tango biso dozo ba makamba Katumbi ke Katumbi ali congolais te. Ni de père ni de mère. Moto yake na na Congo yaka fe Katumba mwaki. Tango ba beba ni na Kabila Hippolyte. Bazongi si ye na mboka na ye. Na motema malamu ya Félix Tshisekedi. Abiye te Moïse Katumbi akotaka Congo te lokwa te promise. Esengeli na yazonga na kati ya Congo. Bazongi si ye. Mais na makambo ya komi koluka. Ama taba aux enchères que je serai candidat na 2023. Que je partage pas les mêmes bilans avec Félix Tshisekedi na 2023. Bilans goza la Félix Yemoko. Yango moninga shiko na komi kolobelo komo konde konangai. Problème ya Congo eza biso peuple te faut ba même la biso changement de mentalité. So ki ba yeli biso peuple bobo yango population. Changement de mentalité. C'est l'île la présidence c'est pour ezala na bato bazako se prétendre soi-disant ba dirigeant na biso soi-disant autorité de l'état bato loko ba Katumbi bato loko ba Ngobila sengeli na ba loko to bengi changement de mentalité po Katumbi so kinga na ki Moïse Katumbi na gaino kasoni moto sa déclaration ba image ali alobi ke bilan na 2022 goza bilan Félix bango ba ko partager bilan te nga na yeba kete mais malgré akotika inyo saka mbongo nga na yeba kete aboye ki posta primati pour yebi ki ali na serye problème ya incompétence aboye ki te batou ba dekoupi yebi Moïse Katumbi l'un des meilleurs gouverneurs l'un des meilleurs gestionnaires moi na ya mama le na ya mama le ki ya Joseph Kabila Zoé Kabila moi na Jeannette Kabila wabota na ya 15 ans ye wana si ali kokamba Tanganyika ali gouverneur te Ngobila ali kokamba Kinshasa ali gouverneur te yo compétence amudoko yeba ngoso ya poani. Vital Kamerhe a présenté à Bito Yé, le meilleur l'un des meilleurs gestionnaires. Vital Kamerhe était de Konangai. Ok, bon, tu es bien négé, ma cambango de caca. Et alors, quoi, tu vas faire ça, tu vas faire ça, tu vas faire ça. Soko, tu es là, na wo ba ya kanango na media ya makambo mususu po bato na bakoma bakoma na bakomunikasyon bango bakoma na bamizisyen na bango bakoma na bato na bango ti na bato ya teyat do yango na koshenga na bato wana changement de mentalité. Alors, tu évolues, Serge Kinomba. Et ça, là, on a un courage. Alors, il y a un peu de temps pour partager le bilan de 2023. Mais les gens, quand on était ensemble, à comme obstacle, pour le gouvernement Union Sacrée, très bien. Bah, ils ont réclamé même un poste ministériel, bah, un ministère à souveraineté. Très bien. Alors, Serge Kinomba. En tout cas, on va partager le bilan de ce qui est là, dans l'image, on a. Katumbagi moto lobite na tigeli Félix Sassani surtout biso to accompagner le gouvernement chef de l'État. Alors gouvernement et union sacrée et kobima certainement lobite lobikuna
Moïse Katumbi a rejoint le ministre au Barouta ensemble pour la République parti naé na katia gouvernement wana. Batloura ba kamita tout ba Francis Kalombo ba lutundu ba rosa ba ministre. Francis Kalombo ba question. Il est question c'est qui nomba. Kalombo ali na problème de question de Konanga. C'est question racisé là. Kotanga Kombo na été mes problèmes a commis nango. Yo yoke l'histoire no ba manga. C'est une question racisé. Chakomi a commis qu'on vive la grâce à Mbobila. Merci, c'est question. Quand on a la lobby comme Mbobila, il y a Koninga, il y a les Kawa, pour qu'on défende les Gentini Mbobila. Bon, a commis sous tête à Gentini Mbobila. Merci, c'est question. Katumbi a ordonné le ministre Baouta na parti naé na katia gouvernement. Alors, il y a un ministre a commis président à la Mouka pour les 6 prochains mois. Gouvernement Bimi, le ministre na katia Katumbi va contester gestion ya Batuna Yemoro. Est-ce que ça logique? Mande Konanga, il y a un bon ébisho que Katumbi a la seye. Si ce monsieur est vrai, combat na ye, pour na bato ba kwa kana ye, nga na yebi kaka na combatte. Ok, yango, ye entere na ye, yali ba kare minye na ye, sa ni na continue na yango. Ndenge ni niyo koza na ba ministre na yo na kate ya gouvernement. Ne yo leader na bango dans l'opposition. Yo leader na bango, wali na opposition. Yo conteste gestion na bato na yomo. Yo conteste gestion na bato na yomo, konga na yebi kaya ni chantage, azo nga sa Félix Tshisekedi. Alak sa Félix Tshisekedi ke soko pesinge loko bote, na kosa nini, na kobaskile. Ma ye ba ete ba depute na ye, ba li na sima ya vision chef de l'État, oto beni ya likanise union sacré. Mais pour d'information, na yo ye ba ete Francis Kalombo, ba koko misakra ye, ministre te. O nazo e bisa yo, posali nini. Loko la ye na Salomo Kalonda, ba li koko kana te. Ba beta na gi mondenge Kalonda, wabina kola kisa yo. Soko tche tembe, soko koko mi ministre. Lobaki ngai Kalonda na longwa pembe na Moïse Katumbi. Ndenge moko Kalonda betaka mondenge na Dani Banza. Alobaka soki yo na Katumbi. Ou bien ngai na Simba via Katumbi te. Totala nga na yo. Yango moni problème au Francis Kalomba komi nango. Yango moni mikolo a changé ka. Mais Francis Kalomba na mouna ki a travers Twitter a encouragé a féliciter même prise ya pouvoir ya Katumbi. Ndeko nanga soka sali azoli ngate kola ki sabato. Frustration ezali entre ye na Salomo Kalonda. Ma kamo na zo mso ya bosolo. Zela kombe ko bima ou koma ke Kalomba ko bima te. Dernière question. Ye kouta sili kaka bi kenga paso na moni po na Katumbi. Na longwa ki pepe ebe pa po na ba conviction me po na zo aga yu ministère te. Na ye li sou so awa. Na zo so yu ministère te. Souka nango bo lingini. Alors, dernière question, Serge Kidomba. Na Katumbi, na Fayulu, ba omi bali bazana ba parti politique. Alors, pourquoi ba koki ko se focaliser sur ba parti na ba ngote, en lieu et place, y a la mouka ou y a ki coalition créée pour des fins électorales, élection si le cas, pourquoi ba koki même ko bo ma plateforme ngote, mouna mouta se focaliser na parti politique na ye? En lieu et place, ba pou mouna ba ou y a la mouka. Qu'est-ce qui se cache derrière? Y a ngone problème de combattre Fayulu fa ko li se sidé na ye, Ndeko Katumbi naye baka komba parti naye. Ensemble pour la République. Bino bat botangi kombo nango. Ako li sa parti naye. Nga makambo naye naye baka te naye mi makaba Kongo ke makamba Katumbi. Bako li sa yango babu nde tumba. Atako Katumbi ako zaka kandidate. Pweze loko soki Félix Tshisekedi ba meki yango na kukonjonen. Na seni ke kandidati ya Katumbi. Ke na mboko bambini yango bako bomabisu. Azo bangi sabino. Bako na bino Katumbi ako bangi sabiso nani. Ana nkraje o sakanate. Ndeko nanga lukuta. Na ebiso ke de lo baka bwilu ba revesa leadership na ye. No Katumbi c'est un leader. Très bien. L'émission est terminée. Na mouna baka ngo tongo midi poko o kakate. Emisio Silisera Jinomba alors. Tout dernier terme émission en 2 minutes. Ba chef coutumier ya province ya Tanganyika. Ba sali alerte. Zoé Kabila gouverneur. Aza pour entretenir une milice. Eza lukuta te zali ya solo. Mwana ya Jeannette Kabila o ali mamale ki ya komanda ipo. Ye moto a kreye ba milice o bali na kati ya Tanganyika. O bazo semaka insekirite na kati ya Tanganyika. O bazo semaka trouble na kati ya Tanganyika po na nini. Loko la population alingi yete. Population alingi depa ya Zoé. Po na nini ba ebike sa Rwanda. Po na nini ba ebike Zoé ne peut jamais travailler pour les intérêts des Congolais. Ba lingi yete ina ye. Na mama na ye Jeannette Kabila wa potake na yeza 15 ans. Badja bango, or etat de nuit ya province ya Katanga. Yango moniete a kreye brigade ya bakuluna. A kreye brigade ya bamilice. Très bien. O bako miti ko beta ba chef koutimi. O bako miti ko menanse. Numéro 1 ya la police ya Tanganyika. Et puis nazo profite na lance appel na general Amouli. Na numéro 1 azali conseil spécial en matière de sécurité en chef de l'État, M. François Béa. Et Sengeli na bango basa la permutation. Commandant numéro 1 à la police, ya province ya Tanganyika, ali na kati ali benga ya Zoé Kabila.
Oyali Afar DC, Demiab, service à renseignement, Batouana Nyon, Sotou, Zengena Bango, Kotin, Bango, Place Moussou. Très bien. Kotin, Bango, Province, Bosanini, Bosanze Kuna, Ponanini, Kozalana, service à renseignement, mais à sécurité, Oye, quoi empêcher, Bamili Soyo, Zoé Kabila Sanini, a créé, Ponakolunga, Konui, Bakongomani, Obali, la Katia Tanganyika. L'émission est terminée, c'est Chinomba, dans 30 secondes, dans une autre commentaire, dans un titre et un journal. La proclamation, Bakomi, pour ses brillantes actions au profit de la RDC, Jean-Lucien Boussa, couronné ambassadeur de la paix. Wane ali kofinga biso. Na yebi ba journaux à Congo nenge fonctionnaka, moyenna $500 dam sou Jean-Lucien Boussa pesi. Ba le kaku na batou na yeba prime ya bato ya aliaki. Na commerce extérieur, o akomi kofuta bango mikolo. Nyon sou to bamoni IGF ye na bokonza Félix. Et puis sengeli lisou koebi sa souba cadre mosou soyi de pes. Botika Kocha Bisson en difficulté quand vous acceptez des gens comme des gens Lucien Boussa. Oui, à quoi il y a un Katia, il dépèse. À l'objet qui a commis à lire, il dépèse. Mais ça pas forcément que Jean Lucien Boussa y a le ministre. Très bien, l'émission est terminée. Ni même son fils, à quoi il y a un ministre. Congo, Tozo Bunda, Congo, te gaya papa, moine. Et l'église, il était. Ah ouais, madame, l'émission est terminée. Sauf une partie, il y a un abatoté. Et un problème, italien. L'émission est terminée en 30 secondes, caméra yango liboso na yo. Lilobanao ya souka, na bandeko et plutôt apprendre que IGF a sali alerte, 43 millions de membres faisant dans un compte à Banque Centrale. Et s'est retrouvé d'abord dans Rav Bank, puis transféré dans BGF Bank, dans un compte privé à entreprise ou à Benga égal. 43 millions de dollars. Il y a Olive Lembe. Il faut que vous précisez, Misolouane, qu'il y a un compte à Olive Lembe. Et Michel, c'est Lilobanao ya souka. Lilobanao ya souka, na kwebza ba Kongoman, il faut renouveler confiance, na bino na mokonza mboka. Félix Tshisekedi. Et puis, il a mis balé ma cambage politique yo, et comme il y a en difficulté. Pour nanini, mokonzambo, kaya, lingi, te ma cambo, mouluba za la boye. Alors, bien, boye pour continuer, bima ya balouba. Pour nan, et Félix Tshisekedi, c'est un rassembleur, c'est un quinoa. Quinoa, c'est l'ensemble de tous les tribus. Balouba, yali, ba tout ba mukuna. Non, comment, bango, ba alina, ba bloko, wana ya balouba, tout autour, nan, même, nan, lingala, na ye, et ça, différemment, nan, Félix Tshisekedi. Mais le lot de Kotambo, Gabiso de Webis, c'est ce qui mouluba ali na compétence. Et Sengeli était même encore ma premier ministre. Et Sengeli Osanini, Otaï. Pour jeu politique, Biso de bénéficier de l'eau comme côté. Jeu politique, il y a un peu de sang, le quoi, va ventrier, va s'en lisser pour ça. De plus en plus, va s'en gagner, va comme à la ministre. Tant que Koko ma kota na compte à Sidoubani, Bango na Bangouaka José Makila va s'en libabimi. Pour Nanini, on a jeu politique. L'émission est terminée. Le lot de Lingi, unité à Congo. Président Gozo Mouluba, premier ministre, c'est pas Gozo na compétence ali Mouluba, netingai na liko soutenir elenge moko pi na bosani te na kombo ya Christian Bosembe. Ndeko na ngai. Combat na lobby, oui, na présenter ba condoléances na nga na présenter ki déjà en privé na sali yango na média. Bona ko ebisa yo nini yango ndeko na nga. Kongo lelo bato ba bomi yango et ali bato ba parti politique. Donc lelo yo différence il faut ça. Bako kozwa Christian Bosembe vie tumba na ye auti na kata société civile proche ya population alitaka po na changement ya ko conscientiser peuple pourquoi pas le loi ko kokoma l'émission est terminée Kindomba auto bengi Congo merci de votre passage bye bon attendi o matondi kimia na mabota na bino nyoso ça n'est fini pour cette émission mesdames et messieurs merci à vous pour votre sympathique et réelle attention merci à toute l'équipe technique Némi, Gaël, Badjo, Jacob, grand merci à vous. Au revoir d'ici là, portez-vous bien.